Bien-aimés, bonjour. Bonjour. Beauté. To pamodi bino na kombo na Yesu. To sepeli ko ya na tongo na lelo liboso na bino. Etindi biso to pesa bino beauté. Dimanche ya lelo eza dimanche ya le 5 avril. Premier dimanche ya mois d'avril. Donc on a bombesano. Nous allons un dimanche spécial adoration. Et coïncider dans dimanche des rameaux. Tout ça va chrétien. Dimanche des rameaux, tu es sur le Vélabissonini. Marc, ce qui est dans Marc 11, 1 à 10. Les autres les sabiso n'engagent Jésus à côté qui na Jérusalem. Na l'olengo union sur lesquels qui. Et bien que tous allez quitter Nathan, mais comme ça bénéfique pour la biso, tu célébres Kango chaque année. Quand on va culte na biso, tu vengi révérend Mafou. On a invocation et prière. Alinga mina kolo Yesu Masia. C'est que j'en ai biso, la banda pour la biso. Telemi pona obele na kombo ya Yesu Masia. Esengo na bino soki bafinga kabino so banyeko la kabino po bozali bayeko na ngai soki bakosa la kabino makambo ya ndenge na ndenge bosepela bozala na esengo po lifota monene ezali kozala bino na likolo pamba te baprofete oyo bazalaki liboso banyokolaka bango balembolaki bango kaka ndenge wana tosameli Kembo lokumo masanzo libota na mboka na yo nzama na lola pona dimanche à lelo ezali premier dimanche ya mois ya avril pe coïncider na dimanche de Rameaux oyo tozali kokanisa olenge nini Yesu amonaki pasi anyokamaki pona kopesa biso bomoi pona kolongola biso na bomoi ya Satana tikete nzambe na biso oyo ozali bisika nyonso na bandako na biso bisika nyonso bandeko na biso bazali longo na bango yo lobaki ete sika mibale to misata basangani elongo na kata mabota na biso asa toza moko ta toza mibale tozali kolala yango na nzela ya WhatsApp tikete yo osalela biso fongola biso matoi ya molimo zali longo na biso ebandeli mpe na suka toboni boye na kombo kitoko Yesu Masia. Amen. Beteli nzambe maboko, tobeteli nzambe maboko esika ezwami yo telema betela nzambe maboko. Ata oza na chambre na yo, ata oza na salon telema betela nzambe maboko. Bien-aimé wana telemi kobetela nzambe maboko, tozoyemba chant d'ensemble Lingala 58. Yesu akitaki awa na se. Yesu akitaki awanase ona lokumu amonanite epela moko na mwana moke ona kobikisa bato mabe Yesu aye kopesa Yesu aye awanase Yesu aye kopesa Yesu obikisi kasi nasima abukiliwa Nzambe asekwisi ena likolo ebutaki ye akokanisa biso na se Yesu aye kopesa Yesu aye
sesu Yesu aye kopesa Yesu mobikisi Yene betombola mungu na banda kwa bisa yawe eto kusa ina tombola nilo Pona ko élever comme pona ko rendre grâce Bien aimé tombola mungu na yebisa yawe eto kusa ina tombola lelo liboso na ye Okusa ina tombola lelo liboso na ye aya mama sanjo liko uta epai na yo aya mama sanjo liko uta na motema na yo Yene me kanisa oyo asala to asala ki pona yo bien aimé tu étais malade nana bikisa ki soki yote soki yete ozama ki eloko kolia nana pesa ki yo mo soki yete asala ki opération esala ki bato mosusu bakufa mais yo bikaki na yango tombola mungu esike swamio banda ko kumisa nzambe banda ko tonda Laisse ta présence soit libérée Dieu. Nous te désirons ce matin. Merci les dieux de ce que tu es très bon. Yahweh tobelemi, pembeni na yo yamba masanjoli, tobongeli yo bomoi topesa na yo mitema posa na yo Yahweh
Alléluia, bénissons ton nom, Jésus. Alléluia. Alléluia, merci à nous avons accordé l'entrée dans ces moments de ta présence, Jésus. Merci de nous accorder ta présence, Jésus. Merci éternel Dieu, car tu as dit à nous, tu as trouvé grâce à ses yeux, Jésus, aux yeux des hommes. Si tu as trouvé grâce à nos yeux, fais pouvoir ta gloire, Jésus, ce matin, la gloire de Dieu. Oh, Iso, Seigneur Jésus, faisons Jésus. La prière que tu nous as montrée, de bénir ton nom. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, Seigneur. Nous sanctifions ton nom ce matin, Jésus. Alléluia. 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 Tu es Jésus.
Olingami malamu alingaka mpona ozwi te alingaka mpona bizalelo epai na yo trahison ezalaka te yo nde bombaka baseka boboyela biso olinga biso tel que nous sommes olinga biso na oyo biso oza nango te oza malamu yesu yo moninga malamu landa moninga malamu ezali ozwi na ntango ya pasi moto akosungaka yo soki pasi ekomi na motema nalabi ngai mpona yo nakosala nyonso ekoki na moto kosala olambisi motema yesu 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 yo moninga Yesu moninga Yesu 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 yo moninga Yesu est-ce que je sais que Dieu c'est Dieu pour les mots. Oh Jésus. Olangwisi motema Yesu nazana molenge na bolingo nayebi kolinga te olangwisi motema Yesu nazana molenge na bolingo nayebi kolinga te olangwisi Yesu moninga nabenga yo na kombo nini nabenga yo papa na bana fololo ya motema olangwisi motema Yesu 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 moninga Yesu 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 yo moninga Yesu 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 yo moninga Jésus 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 le Dieu tout-puissant, le Dieu très haut, il n'est comparable à toi, Jésus. Alléluia. Merci pour ta parole, Jésus. Pensons de le dire merci, Seigneur Jésus-Christ.
Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. To komina tango to kaka matea to kutika sika na reverend mafuko na prédication. Kali kwa sunasia sika izalo na bandaku kete nzambe azala na bino elongo pe boji na biblia na bino tozali kotanga makambo na nzambe na mokanda ya Matthieu chapitre 21 tokobanda na verset 2 tina verset 4 puis verset 9 8 plutôt jusqu'au verset 9. Alobi sa biblia na yo tokotanga na nzambe évangile selon Matthieu chapitre 21 à partir du verset 2 verset 5 puis 8 à 9 yonanda kotanga na premier verset jusqu'au 10e verset. Na kotanga na lopoto puis tokolingolango na lingala sike ezwami yo na ndako teleme po ete topesa lokomo na Nzambe. Allez au village qui est là devant vous, leur dit-il. Vous y trouverez tout de suite une ânesse attachée et son âne avec elle. Détachez-les, amenez-les-moi. Si l'on vous dit quelque chose, répondez, le Seigneur en a besoin. Et aussitôt, on le laissera partir. Cela arriva afin qu'il se réalise les paroles du prophète Ésaïe. Dites à la population de Sion, regarde, ton roi vient à toi, plein de douceur, monté sur une ânesse et sur un âneau, le petit d'une ânesse. Une grande foule de gens étendirent leurs vêtements, leurs manteaux sur le chemin. D'autres coupaient des branches aux arbres et les mettaient sur le chemin. Les gens qui marchaient devant Jésus et ceux qui le suivaient criaient: gloire au Fils de David. Que Dieu bénisse celui qui vient au nom du Seigneur. Gloire à Dieu dans les cieux. Parole de Dieu. Amen. Fane sike zwami yo. Soki tutali maloba oyo. Andeko lelo ezali double événement. Ndenge officiel na biso asili koyebisa biso. Bino bozoko la nango kuna na ndako. Toyebete tuzali na événement mibale ya mutuya. À part oyo tuzali pour vivre le monde entier. Il y a coronavirus. Lelo tuzali na dimanche, premier dimanche du mois d'avril. Puis mibale ezali dimanche de Rameau. Oyo tobenge yenga ya mandalala. Na lobete message na biso et vous allez focaliser na biloko station mibale wana. Yenga liboso topesaka tokomisaka Nzambe toluweka Nzambe to adoreka Nzambe. Pe tosambelaka mpona mwa wana. Pe tosambelaka na boyo babotami na mwa wana. To na sanza wana. Ya lelo ezali spécial. Parce que coïncide na yenga oyo ya mandalala. Oyo Yesu akotaki na Jerusalem. Mais tout banda na oyo ya mibale yenga ya mandalala. Oyo Yesu akotaki na Jerusalem. Balingami oyo bete Yesu azali na suka ya mission na ye awa na mokili. Alingi kokokisa maloba ya Nzambe oyo komami na prophète.
azali kokende na Jérusalem abanaki azali na ombesana kokende mais sika oyo azo kokende po azonga te mais po akende kokufa. Alléluia. Awa bakomi pene ya Jérusalem près ya moko ya Bethphage na bangoma ya Olive atini baye kolimi bale alobi na bango bokende na mboko oyo ezali liboso na bino bokokuta punda na mwana na ye bakangi ye na singa bofungola ye soko moto atuni bino pona nini bozosala ngo boyebisa ye te kolo azala ngoposa. Alléluia. Bongo kaka sika wana kaka na minute wana yende akofungola yango ta kopesa bino et puis bamonaki makambo ndenge Yesu alobaki ndenge bango bakotaki makambo wana. Curieusement bandeko soki otali na etina mi oyo Yesu atinaki bayekolo na ye baverbe oyo nyonso ezo koutiliser na français alobi aller détachez-les amenez-les-moi azali koloba na impératif donc mode ya commandement azali kopesa mitino azali koloba na bato ete ye azali nkolo ete ye azali mokonzi et etina mi wana ezali ya motuya et ezali très important avec une grande importance avec nécessité azali kopesa mitino po bato bayebe te ye azali kolo ya biloko nyonso na kati mokili. Alléluia. Yesu azali komi lakisa bonzambe na ye divinité na ye force na ye puissance na ye pona koloba ete biloko nyonso mokili oyo ye nde moto azali kolo na yango. Alléluia. Yango nazo koloba ete bokende bosala boyela ngai bongo bango mpe bakendeki ngai na ningo loba ete Yesu lelo azali na posa na yo azali na posa na ngai po ete afongola biso. Alléluia. Yesu azali na posa ya kofongola yo Yesu azali na posa ya kofongola ngai parce que tokangami na minyololo ya Satana po tokangami na bakobanda po tokangami na malade po tokangami na kobanga ya coronavirus po tokangami na lien ya ba démon po tokangami na ba lien démoniaque bongo Yesu azali kopesa mitunu alobi ete ofongola ye. Alléluia. Yesu afongoli bato oyo batunaki soki nana atinaki bino po ete boya kofongola mwana mpona oyo batiaki ata discussion moko te. Alléluia. Po ete bayebaki ete biso tozali kolo na yango te. Alléluia. Kolo na yango nde nani Yesu masiya nalingi nayebisa yo na tonga lelo mama papa elenge sika ozali na ndako oyebi ete yo ozali n'importe qui te nkolo na yo azali Yesu masiya. Alléluia. Yesu nde azali nkolo na yo kobanga te po Yesu wana aye kofongola yo Yesu wana aye kolibere yo Yesu wana aye kopesa yo liberté parce que le baptême le ete si le Fils vous a franchi vous serez réellement libre. Alléluia. Ozali le sumu na mutu te ozali le sumu ya kobanga te ozali le sumu ya coronavirus te ozali le sumu esclave ya noko na bino te ya tata mwasi na bino te mais ozali Yesu masiya. Alléluia. Kobanga te Yesu ayebi yo Yesu ayebi ngai et so totali kuna na se tango Yesu amati na mbuna wana tozokomona full to bato ebele bato wana bayebaki valeur ya Yesu bato wana bayebaki bonzambe na Yesu
bango bazwaki nini Bible ezotali biso ete bazwaki bamanto na bango batandi na nzela sika Yesu azokotambola bamosusu bazwaki mandalala po ete batia na nzela po bazokoganga koganga na bango bazabaki koluba ozana kembo na mwana ya David ozana na likolo na oyo aye na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Aho tokumi na deuxième partie ya message na biso bato oyo bayebaki koye ko sosola bonzambe la divinité de Jésus-Christ. Alléluia. Ezali occasion pour bango basala nini bakomisa nzambe. Alléluia. Bakomisa nzambe koganga wana ezali yesengo parce qu'ils ont vu l'action libératrice, l'action salvatrice. Oye Jésus asali pona bango. Alléluia. Azali kokota, azali mokonzi, azali ko acclamer ye, azali ko adorer ye, azali ko kumisa komona ye, azali ko louer ye parce que ba yebete azali nana nzambe. Azali nana azali mwana nzambe. Et mandala la wana to ba elama wana ba manto wana ba to kotia. Ezali ya mutuya. C'est très très important. Vers amandala na banzepe wana il y a richesse alobete bokonzi ezali yeyo richesse ezali yeyo ba bien matériel ezali yeyo tika uzwa nkembo tika uzwa lokumu. Alléluia. Andeko bana na nzambe louange na biso adoration na biso to salango pona kopesa Yesu lokumu pona kopesa Yesu masanjoli po ya bongina ngo yazali nkolo ya biloko nyonso yazali nkolo ya mabele na se yazali nkolo ya biloko nyonso o ezala emona na o emona na kate yazali nkolo na ngo. Alléluia. Eloko nini biso ko yeba to ko simba na message mi bale oyo la kanisi mwana mpunda wana mwana na ye bazala ki ya kokanga pour nous colobete biso d'une manière ou d'une autre to salaki ya kokangama to bakanga biso na basinga ya ba konze ya ba papote ya ba souverain de ce monde mais kasi Yesu ayaki po afongola biso. Alléluia. Et le kolobo aussi était Yesu azali mokonzi ya biloko nyonso. Yesu aye ko délivrer yo na ngai à délivrer corps, âme, esprit. Alléluia. Aïe pour libérer. Aïe pour aider Moutounioso à sa libération totale. Il est venu pour délivrer, libérer l'homme tout entier. C'est-à-dire, Moutazan de Termisato, Nzoto, Molimu, Peli, Elimo. Yaya, Ayakipona pour libérer Bissou. Yami Balé. Ye ayaki pona relaxete ye azali mokonzi ya biloko nyonso ye azali oyo azali ko sala contrazo ko contrôler le monde entier et le moko te ye abosani et rien ne s'échappe à la présence de Jésus-Christ, à la présence de Dieu, parce qu'il est Dieu, il est le Fils de Dieu, il est supérieur à toute autre chose. Alléluia. Yesu oyo azali nzambe, azali mwana nzambe, azali kolakisa biso ete ye aye po ete biso tozwa bomoi. La branche to mandalala na ba manto bandeko na ba mboka ya ba mindele na mboka oyo bato baza développer soko moto aza na manto, c'est-à-dire ils la moko soko total na ba avion le ba bato bakitaka na ba avion baza na ba manto na bango bato ba yango cher, c'est-à-dire ils ont mutuya ba pesa yango epa ya bana ya Yesu atambola na yango po ete yazali mokonzi na yango lelo biso poto yo valeur à Jésus. Il faut moko na moko apesa motema na yena Yesu Kristo. Alléluia. Il faut moko na moko apesa louange adoration na yena Yesu Kristo. Na motema moko na esengo. Akopesa motema na yo, po kopesa oyo nzambe akanisile yo na ndenge ya bosi na yo pona koloba merci nzambe po ete yo osili kufongola ngai na minyololo ya Satana
baza kosungu mute bazali libre tikete nzambe apamba libre amen teleme sikeni swabi yo zali kubondela tuza kubenga reverend manzola sika ngali aya kubondela poete nzambe sunga biso tukubondela liboso pona kopesa nzambe wana merci oyo afungole biso peto kopesa nzambe wana merci oyo a pesa biso moi novembre plutôt ya avril pour la likabo mingi bakofaki la corona corona virus to ba malade oyo ya bozoba wana oyo ba demo bazokutina poete bana na nzambe ba kweya metasi to sima mina oboko na nzambe mutu akobota biso azalite o Yesu azali ku contrôle na bongo biso. Ozali obongami po tozobondela nzambe parce que yo oza ya nzambe alinga ngo mizongisa epa ya nzambe parce que ye nde aza nkolo na yo ye nde ayekofungola yo ozomizongisa nano epa na ye tobondeli nzambe tomizongisi na maboko na yo lokola mwana mpunda bazongisaki ye na maboko na yo parce que yo nde oza nkolo na ye biso mpe tondimi ete toza bameme kati na bergerie na yo nzambe epai nyonso bamemaki biso me biso epai mpe biso moko tomimemaki na baerreur na biso na kozanga koyeba na biso lelo tomizongisi na maboko na yo parce que yo oza na posa na biso yamba biso na maboko na yo simba biso na maboko na yo pambola biso fongola biso sepelisa biso na kombo na Yesu tozobondela boye tozobondela kuna eloko esalami ya makasi po ete mwana na mpunda azonge epai na nkolo nkolo alobaki ete bokata singa mpe bomema ye ozobondela ete oyo nyonso ekangi yo oyo nyonso ezopekisa yo mona bolamu oyo nyonso ezopekisa yo ovivre mapamboli ya nzambe oyo nyonso ezopekisa yo vivre en bonne santé oyo nyonso ezopekisa yo olia malamu omela malamu ovivre librement oyo nyonso ezorestreindre to ezokobotola liberté na yo oyo ezodétenir yo captif oyo ezodétenir yo en esclavagisme oyo ezodétenir yo d'une manière ou d'une autre oyo ezoopprime yo lelo ozoloba singa wana ezokatana pokolo ekokata yango tobondeli nzambe kata yango ebondela singa wana ekatana nzambe na mopanga na yo eza liloba na yo oyo eza épée à double tranchant Seigneur oyo eza maloba na yo la parole de Dieu na ekokata singa nyonso oyo ezokanga domaine moko na bomoi na nga nazokata singa nyonso ezokanga domaine moko na bomoi ya sœur mpe ya frère nazokata singa nyonso ezokanga vi na yo ekatana na mopanga na nzambe otika singa wana ekatana ofongwama olongwa na bowumbu olongwa na prison olongwa na badifficulté wana olongwa na bacomplication olongwa na frais wana olongwa obima na bacondition compliqué oyo ezokwanture yo olongwa na oppression ya diable na kombo na Yesu parce que le Seigneur a besoin de toi parce que le Seigneur a donné l'ordre et te bafungola yo et maintenant sois détaché na kombo na Yesu fongwama na lobi fongwama na kombo na Yesu po eza liloba na ye o lilobo eza na buye ezokata singa nyonso ata po epai yakangaki te ye aza na pouvoir ya kofongola tika mpanga na nzambe ekata nawe eza ya résistance na kombo na Yesu okombo ya boko na boko efungwama mpe kombo na boko azala libre okomi libre lelo okomi libre mpe nkolo ayambi yo pembeni na ye na kombo na Yesu tala ntango mwana mpunda apusanaki epai na Yesu akitaki pokolo amata yango nalingi na nzembo oyo tozoyemba na se mata nga na kita tozoyemba nzembo wana epuis yo deja ozoyemba ngo na attitude ya priere ke nga nazokita pokolo amata po akota na nga na Jérusalem po akota na nga na gloire na ye Jérusalem oyo lisusu ya mabele wana te mais Jérusalem oyo eza gloire na ye akotisa yo na gloire na ye akotisa yo na cité de gloire ya mata yozokita loba na kolonga na mikitisi mata
Déjà, moi, il y a avril, on a beaucoup de Nzambe. Donc, si moi, on a avril, si moi, il y a avril, on a beaucoup de Nzambe. Loba maloba pour moi, il y a avril. Loba maloba. Batu basoba, mais tatola. Tala, na moment il y a difficulté, mais Nzamba tombola kabana na ye. Loba na Nzambe, ils attendent de tombola nga. Ngala ko didate, mais na zo tomboama. Loba na Nzambe, tika moi, il y a beaucoup de Nzambe. Vous avez une bonne santé. Bongo ezala, kimia ezala, matanga ezala musika, o nyonso ya mabe ezala musika, ya malamu emonana. Tobondeli Nzambe na biso. Nzambe sanza na biso ya Afrique totika mona maboko na yo. Na sanza oyo yo ndoza mokonzi. Na sanza oyo yo ndokoti lokola mokonzi. Tokoti na yo na sanza ya avril. O ndenge Yesu okotaki na Jerusalem. Sanza ya avril tokoti yango na yo. Tika mandala le pepama. Tika na avril hawa ezala de fête. To pepa mandala. Mandala eza signe ya fête. Biso mandala eza signe ya matanga te. Eza ya fête. Tika mandala le pepama. Tika mabilamba etandama. Lokola mobali ya libala sokota na ndako. Alo epa ya babokilo. Epa ya mwasi na ye. Kolo yo sokote epa na biso. Tika bilamba etandama. Ezala fête. Ezala fête. Milolo ebetama na sanza oyo. Zambe banzembo. Loyembo ya sika eyemba mana sanza oyo na kombo na Yesu oko banda to bandi sanza oyo kinoto kosile sa kolo yo koti zambe pa yo koti olamu yaka e pa yo koti esengo yaka wana na kunda so kesengo tika mwa weza la esengo pona mama papa elenge sanza oyo pona yo ezala ya esengo osepela utapo na monene na zambe osepela ukuni sanza be oh, mwana anapunda sepelaki sanza oyo ezala mpona yo esengo toyoki te kokuta mwana apunda belaki tika yo mpe ozala na bonne santé toyoki te ke mwana apunda bafrenaki ye tika ya frenage ekweya o mwana apunda progresaki atambolaki tika na sanza oyo makambo na yo eprogrese etambola na kombo na Yesu etambola na kombo na Yesu confinement oyo eye mpona yo te yo mpona yo eza temps ya gloire temps ya expérimentation il y a gloire à Nzambe. Que le Dieu de l'élévation puisse te visiter. Que le Dieu de l'élévation puisse marquer ce temps au beau Salamoté. C'était le moment de la visitation de Dieu. C'était le moment de la gloire de Dieu. Tika moi en avril, et ça l'a essayé pour compter la Yesu, ça l'a dit banzembo.
tika mwa oyo banzembo ya matanga ebunga banzembo ya fete eyembama na monoko na yo mpe na libota na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu tozobondela mpona banatif ya mwa ya avril epai oyo ozali oza natif ya mwa d'avril ofukami kaka fukama kaka epai ezwami yo obotama na mwa d'avril ofukami epai ezwami yo tozobondela mpona yo tozobondela mpona yo tozobondela mpona yo mpe tozobondela ete nzambe abakisa nzambe asala mpona nyonso wana nzambe nazotika babotami ya mwa ya avril natiki bango na maboko na yo epai bazwami epai bafukami yo oza wana parce que otondisi mokili mobimba oza na ndako ya ndeko na ngai oza na liboso ya ndeko na ngai oza na kati ya motema ya ndeko na ngai ndenga mikitisi lokola mwana na mpunda la parole dit l'humilité précède la gloire tika gloire elanda bandeko na ngai oyo babotami na mois d'avril bamona gloire wana bazwa esengo emona na mpunda zwaki bazwa succès parce que lelo tokotanga kombo ya mona na mpunda wana batanga mpe bakomona bango de génération en génération Seigneur Jésus epai bazali nzambe base distingue nzambe na misala base distingue nzambe na mabale base distingue na bakartier na mabota bazala bato ya pamba te na kombo na Yesu parce que ta grâce efandi likolo na bango tika na ane oyo moko nzambe abakisi na bomoi na yo ezala susu lipamboli ya sika nzambe kobakisa na bomoi na yo nzambe wana abakisa susu mbongo ya sika abakisa susu bolamu na ye likolo na yo bonté na ye oyo esilaka te ezala mpona yo une grâce particulière mpe tika nzambe wana akotisa yo na cité ya sika cité de gloire tobengi Jérusalem na kombo na Yesu Masiya tika bomba yo la longévité la bonne santé la prospérité oh kokola na kondimeza la partage na yo na kombo na Yesu amen epa ozalo beteli nzambe maboko obosana te komesana mpe kopesela kwa action de grâce yaka nango na biro mpe etindela biso yango ekozala malamu tozoleka tozokontinue na moment na biso ya prière continuer à moment de la prière, de commencer à clôturer le moment de la prière, à clôturer le moment de la prière pour que nous puissions communiquer. Amen. On a clôturé le moment de la prière, donc nous sommes ensemble. Merci. À ça, on a eu Bible nous dit, Seigneur, nous avons dit, Yesu, et vous pouvez bien-aimé, osenga ki santé, osenga ki ba détaché, osenga ki zamba détaché makambo na yo, alibéré makambo na yo. Ayoka kama bondeli. Bible lobi azapo ayoka kama bondeli. Et mabota nyonso ekoya epai na ye. Toki to pesa merci to bondeli. Ya merci merci. Ya voilà bana lobi ete. C'est celui qui écoute les prières. Merci parce que nous avons détaché l'oignon sur le biseau. Nous avons détaché. Merci parce que Yahweh. Merci Yahweh. Merci pour la bonne Amen. Amen. Donc, comme il y a un moment d'offrande, bien aimé dans l'église, ceux qui vont lever les gammes en offrande, vont lever les gammes en offrande. Les hommes, Bible nous dit aussi longtemps que ma belé n'a pas qu'il est relégaté, loi semence fait récolte et relégaté. Et loi semence fait récolte et béni. Sokoloni lisangu moko kobuka moko te kobuka ebele. Sokoloni nguba moko kobuka ebele. Préparer offrande na yo. Yo moko mona déjà na offrande na oyo so inati 100 francs. Na kobuka combien? Donc kobuka na yo eza en fonction ya oyo kotia. Na lingi pe na bete yo lisolo moko ya Gédéon. Nzambe bana Israël bazaki na Burumbu. Alors, nous sommes à connaître chez les gens pour libérer Bana Israël.
babeti masolo basoli. Et Gédéon a eu ensemble. Ce que Zaïo, c'est vrai, Moutozolo Banangaï, dans les sangs et les moments. Quand c'est déplacé, t'es zéla ou anakaka, Nazoya. Gédéon a préparé l'offrande, Makena a préparé l'offrande. Gédéon a préparé l'offrande de Mamaka. Aka a préparé l'offrande, a eu Koutanzam. Nesikawa. Présence des Nzam Esaïe symbolisé la hanche. A préparé l'offrande, a tombé l'offrande. Et Nzam et la souka le bain n'a pas gâté pour vous fâter. Bien aimé, la ligne était au Ebissa. Nzam n'a pas par ton offrande. Et n'a même mis offrande dans l'air. N'a pas ça été par cette offrande. Oh les qui ça. Coronavirus musika libongo inangai. Ole kisa coronavirus musika libota nangai. Ole kisa ange de la mort musika libota nangai. Tombola offrande na esi que soit mio to bondeli. Éternel notre Dieu, tout ça n'est pas avec notre offrande. Il y a tu es pas il y a. Tout ça cette offrande, il y a coronavirus. Ole qui s'amosika na biso ange de la mort. Ole qui s'amosika libota na ngai maladi. Ole qui s'amosika libota na ngai liwa. Na komona Yesu. Ya olo bipe na baloba ya aussi longtemps que la terre et les cieux ne passent nos jamais. Doya semence récoltée pour ça la kapo. Cette offrande ya va créer ya mo ya. Et pour te ver na komona Yesu. Amen. Et au comité, nous avons coupé ça. C'est un enveloppe. Les cas de bureau, au coup de bureau, ils ont maman. On a coupé ça. Offrande naïo. Et ce que vous avez fait, il y a collecté. Par moyen de sous-sous. Il y a coupé ça à moi, Zali. Par monnaie électronique, Zali. Et ça, bon mot. M-Pesa. M-Pesa, numéro M-Pesa Ezali, numéro ya Orange Money Ezali. Nazo pesa bino, ba numéro oyo. Tout ça qui pour na kopesa offrande na biso. Ya M-Pesa Ezali 081 54 89 014. Na bandeli 081 54 89 014. Azobandela Yesus pour noter malam 081 54 89 014. Orange Money 085 91 87 059. Nabandela Yesus ya Orange Money 085 91 87 059. Na groupe na biso WhatsApp ba numéro na ekozala to na Facebook na biso ba numéro na ekozala. Amen. Tika ete Nzambe apambola bino. To tike sika na révérend Manzola pona ba annonce na biso. Bandeko na mayebisi na biso tozoko ba toujours ko rappeler que ba suspendre ba culte mais ba gagner l'église était. C'est-à-dire l'église azosa ba biro eza ko fungwama ba biro eza ko fungwama tous les cas na biro ko mona ba pasteur peto benga ba pasteur ba ko bondela ka toujours pour na biso ba ko lendisa biso ya kwa na numéro ya le référent titulaire Kaba ezali 081 548 90 14. Numéro ya référent Kaba ezali 081 548 90 14. Le numéro ya référent Mafou ezali 089 89 255 97. 089 89 255 97. Le numéro ya référent Manzola ezali 089 94 00 202. 089 94 00 202.
na semaine oyo tozobanda lelo eza yenga ya mandalala yenga oyo Yesu akotaki na Jerusalem na kasi mateya na biso lakisi yango malamu tozobanda semaine na biso ya Pâques tozobanda semaine ya Pâques tozobanda lobi na pokwa tozana bino en ligne tokobondela elongo semaine mobimba bongisa zwa ba disposition ya kotia libota vraiment na nzela mpona kopase ba moment oyo ensemble chaque jour à partir de 17h30 en ligne tozana prière tozana mateya pe tozana prière semaine na biso ya Pâques ko ikoleka inaperçue parce que c'est une semaine tellement importante que c'est que la mission a attaché beaucoup d'attention pour la semaine yango. Et puis dans la mission lundi donc clôturer yango vendredi et dimanche na yango oui vous la célébration pascale vous na elam le jeudi pour la semaine la mission de Nezali boito même yango dimanche pour permettre à tout le monde qu'on soit elam boana. Alléluia. Babi bakoloba ke bapeki si tokutana tosangana liboke tosangana liboke te elambo ekozala pe moko na moko akoya kozwa na ya meli azongi na libota na ye tokotraine wana te po tocrée kotondisa makati wana te biso bapasteur towana badisposition esi tozwi yo yaka tokoyamba yo omeli elambo na yo okozongi na ndako dimanche oyo eza sainte seine parce que tokoki kotika te sainte seine tosala ngo lolenge moto lolenge mosusu moto ngi tozwa contrôle ya makambo oyo ya mwana kubosana te prépare toi semaine mobimba pe dimanche tozana elambo towana jeudi na rappeler yango s'il vous plaît tozana yango dimanche à partir ya 9h moko moko ekoleka komela elambo na heure yo kanisi toza de 9h à 12h pe mpona yango ndenge tolobi semaine pascal oyo ezobanda na biso lundi motei na biso eza pasteur Manzola. Mardi motei na biso eza pasteur Titi Mutombo, mercredi motei na biso eza Jérémy Bondonga, jeudi motei na biso eza Marie Mora, et vendredi motei na biso eza révérend Maf. Amen. Hein? Alléluia. Na zongeli yango lundi tu na pasteur Manzola, mardi tu na Titi Mutombo, mercredi tu na Jérémy Bondonga, jeudi tu na Marie Mora. Vendredi, tu as la Faustin Maf. Donc, tu as rendez-vous à Bisso. Chaque peu, à partir de 17h30, tu bosses à la côté. Puis, l'objet pour la lundi pour Christ, matin, c'est à Tongo. À partir de 9h, tu as la matin à tu as la ligne. Et pas aux Ali Bongama, l'anda yango Bible prier sans cesse. Puis, pourquoi tu as rendez-vous à Bisso Pascal de Ekobanda. Il y a moi les Alaki de Kola Maïbis à Bisso. Ce qui n'a pas besoin de soucis, tu vas compléter un mot ciment. Oui, l'enveloppe est à Pâques, paye l'enveloppe est à paye. L'enveloppe est à Pâques, paye à paye. Va suspendre le culte, va suspendre le salaire et va passer T. Biso photo, peto, futa, ma moussane, abongina li futa. Kanisa ya bongisa. Pe bakambia ba cellule boleka pour ramasser pour récupérer l'enveloppe peu pour distribuer na ba famille na ba cellule kuna pa ibusani na ba quartier pesa yango pe dimanche on joue ko dia lambo oyo kotika enveloppe na yo na ya ni futa na ya Pâques pour ko manquer à côté pe otiki carte na yo ce que vous avez la carte oyo otiki carte pour mentionner offrande na yo ya Pâques na carte ko bossa na yango te. La zone si mal pas modérateur pour tout qu'elle était la super. Pour la semaine à Bissau Pâques, na lingi koloba une chose. Zamba sungayo téléphone na yo oyo se connecter na moi ko faté. Oyo pe ozangi téléphone 50 Nzambe après ça au téléphone et permettre yo ozala en connexion na l'église. Et puis 50 Nzambe après ça yo crédit pour son maramega 50 ans au Pessayo et Yasuka dimanche et ça dimanche à Pâques ça va fêter tout ça na matin raté donc il faut te fêter Pâques na mabota na biso OK to fêter Pâques na mabota na biso to ça on a mis tout na biso tout ça na matin raté et ça fait une façon ya ko décourager le diable hein et ça fête OK. Donc, on va chanter ensemble la mission Lingala 242.
Likabo. Voilà, 249. Peut-être atteindre tout le monde était pour avoir sa enveloppe. Et on n'est pas aux alliés, ceux qui doivent atteindre était pour avoir son enveloppe, son enveloppe, bongisa enveloppe na yo, o même la biso yango. Et voilà, tout le monde peut sa thème, la biso thème na biso alliés, vainqueur à cause du sang de Jésus. Et voilà des thèmes na biso ya Pâques, vainqueur à cause du sang de Jésus. Et moi tout c'est pas référent à Pambo la biso. Atika biso na boko na Nzambe. Tombola maboko na Yesu jamais yo na ndako. Tozwa lipamboli. Nzambe tozo smatone mingi na mboka na yo po ete lelo osili kokota na kati mitema na biso. Na kati ba famille na biso, na kati na mokili na biso, et surtout na kati lingoma na biso. O fortifier biso kolete biso tozale ya yo zali mokonzi na biso. Tikete fête à Pâques oyo ezala spécial atako monde entier ezali ko souffrir. Et biso ba chrétien on va dire différence ezali na bo basala ka yo na bo basala ka yo te. Différence ezali po ete biso sala ka yo ezali ko mimonisa ande ko zali ko battre biso. Tikete kimia ya nkolo na biso Yesu Masiya ya boli Nzambe tata peli so mulimo santo et que na moko peza na moko na kati libota na ye. Elo lobi bela na komo na histoire. Amen. Zama pango na bino na mabosi na bino. Ete pako yo ezale pako mo